Non, yoka pema. Pema. Ma kate tele, mezo pesanga pema. Hey! Est-ce que vous avez un sentiment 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 que Mungu yuko pelo keto pasiti. Makatana bine zotele marisu sute. Makatana bine kumulala. Makatana bine zae su propwete. Yo swanya alikatano. Lego yuko utapa mwasina yo. Mbara mungu yuko kwele mbi. Yomu anteza baji. KunguDialogue.com Bana poto, bana poto, ezanga na Dej Mujinga na eli susu, na eli susu, na botami li susu, na eli susu, ezanga yi. Na pesi Francine Ngembe bambote na otro bisiko zali. Eza mwana o, uto bota siko, uto bimisae. Ayo, mwasi oyo, atonda, mwasi oyo, azapembe, mwasi ale kimo nganza nelengi. Ezanga mwano na Dej Mujinga na eli susu, na botami su, na opese la, li sola mi bali. Eba papa, makata na bino, ma Makata, makata, bazo bengango makata, makatezo sala son, makatezo ningana, makatezo loba, makatezo pesela. Ebongo libola mame pesela kandenge nini. Eske yo zwa kata, ya reswanye libolo na yo. Hey, basi obatonda, ozo mona, mwasinde yeyo, mwasinzoto, mwaso azana sima, mwaso alinga kamibali basi bae makasi. Nga sino tende na zabwe, nga so mobalo siba anga malembo ozwa nga te, mobalo siba anga na peto ozwa nga te, mobali ifo siba nga, na santi mobala zo siba nga, mobala zo fiba nga libolo, na opese la bino mibala poto, na deji mujinga ye, eske mwasi nanda kwa fiba kogoro, eske mwasi nanda ku azwa katan, Mwasi na ndaku, apese la kandenga makata na o eni erenyaka. Taranga yeyo na tonda, makata nyoswa mibala poto eza ngande, mujinga, na bota milisusu. Ba papa, posa la pose, makata na bine bimisaka mai, eske likatanwe telemaka, likatanwe ningisaka, eske yo sibaka, yo ebinde ba sibaka. Hein papa, est-ce que yous wa katan yako siba mwasi no yoka sentiment ke mbala zo siba nga? Yous wa katan yako koti sa likata no pa mwasi, po mwasi, a sentir ke e likata pape kote linga. Hey, mibala poto, mibala kin, mibala monde entier, nazo tu nabino makata nabino etele maka, ubi makata nabino elalaka. Makata nabino eske zana tan yako sala penza mwasi penza akoti pa mwasi, a sentir ke ngayo nazo renyi. Mobali ba fan de la kendeni. Mwasi ifozo wakatan. Mobali lera lali ongunza mi. O fan de li mobali na yo. Mobali ba fan de la ke. Eske yo koti sa kata mobali no ezo wakatan. Ndenge nga na fan di boy. Na ngunza mi. Na zo bouje. Mobali no li kate koti nga. Ezo sala ndenge ni. Na ko balusa mobali ndeni. Na zo lamba mobali na nga. Na zo balusa mobali na ngai. O na zo sala loko la karo. E komi lokwa li kata mobali na nga. Ezo kota la kati. Na zo balusa mobali na ngai. Na zo balusa mobali na nga na sisi na pesi mobali na nga sima na zo bongama mobali na nga zwi sima mobali na nga koti likata na zo balusa mobali na zo siba mobali na zo eba ndeni ba siba mobali eske yuzu akata ya ko siba mobali no yuzu akata ya ko balusa mobali no na sima eske yu siba ka mobali no mobali no yoka kele ndengo siba ka ba mama, ba papa, ba sengi bino bobo misa makatana bino. Makatana bino ezotele marisusu te, makatana bino komulala, makatana bino ezae su propre te, yo swanya alikatano, yo kuta deja mwasi oya zo swanyo likata, mwasi oya zo fiba likatana oti na suka, okuta ana mwasi abongo. Oh, ba papa na olanda bino ti. Na zo olanda bino, makatana bino ezae propre te, eske likatano bongi sakango papa? Likatanao ozakatan etele maka. Eske yo telemi sarapenda likatano goro no etele mi. Nazana posa ya ba goro.
likato esengi likata likate telemi o babenga ke tolomo etolomo etelema etolomo ya pembe nanga eto sibana ne tolomo wana etolomo na etelemaka eske tolomo no lembarate lero okota pa mwa sina yo mbara moko eloko elembi o mwa teza baji o mwa teke yo sala no lote o mwa teke likata no etelema na ngote ngasiko na ninga mbala bongote nga ninga mbalo zana likata kanu lero zo yo zo sibanga na zo sentir etolomo etelemi na zo siba yo na kanti nzete penza wana munduki etelemi penze zo kota ngai wango na bengaka etolomo papa bongisa etolomo note likate lemba makate koma elokola misapi na ngai lero zo kota pa nanga na sali ebimi eza na sens te eza na sens te il faut qu'on soit na makata na bino te ba papa makata na bino bo soanyaka po biso tozala po saba makata o ekanga matoi likate o babenga likata bazo benga likata ezo kanga matoi ngale mobala zo kota likata nga na okipe ali toi le lingrin na senti penda oui mobala komisinga mobala koti likata na e sko ya yo likata no forme zandeni est ce que likata no telemaka est ce que likata no penda so koti mwasi mwasa ganga ka yo kota ka misapite nzela mona likata no likata no za mke moyo kota musapite ozo zwa musapi mi bale bo kangisi osangisi na likata no ozo kotisa est ce que yo sala ka bongo te papa likata no tele makosa la na ta likata penje tele mi po yo le ozo si banga na zo sentir na zo ka bien bo bongisa makata na bino ko ba papa koma ki makate ko mo lembula lembula bino boy makate ko mo lala la bino he mi bale o batonda mi bale o bazana be tolomo to zana bezo tolomo mobala zana tolomo pele ka osala nga na o sentir non sentir mais yo mutoza likata mukie likato e koma lokola musapi mais makata misu se zakamilai soko to lo ba makato ya mike wana bien mike kande musapi nange za boy likata mukie boy penza non yo ke lokote non yo ke lokote likate koza na mukie mais za mulai le ko sokotisa nga non sentir pende touti nga matrice non sentir likate touti nga matrice mais yo soko likate touti nga matrice te non lo belanine non ganga nini non lo bani pele kola mbetu mi balo makate tele mali susute ba mi bali so makate tele mabongo lisute po baninga na bango mi bali ba komo lala bango na nzela masoko ozo mon bobo ya keloko ana biso pe basi to komo pesa bino ba nzela lisoko biso basi to komo pesa bino ba musomba bwa kolala biso na masoko bobo ya kalikambwana bobo ya kango ke mwasi ozana ye a kolalo na nzela lisoko mwasi ozana mobali mobali mususu aye azome ko na nzela lisoko te pesa biso biso nde to soigner bino bo pesa biso ba makata na to sengi ba makata na bino ba magoro na bino to sengi makata na bino bo pesa biso to za na posa nango to za na posa nango to simba na maboko po to simba kabino elenki po to simba kabino bien me bino ba makata na bino bo pesa kango ba nani bo kenda opesa baninga mibali basi ba kabino na banzela di soko o yo ke lengi te me le mo sa zo fibo na di soko mo sa zo fibo na likata mo sa zo simba yo bien o mo na teke ça bien yangona sing ba papa bo bungisa ba makata na bino bo bongisa na lobaki na koyela bino moto fe moto epela nazo yela bino moto trop bo soigner ba makata na bino deja un mois ebele ba makate telema likate telema likate zwa moto likata o erenya ka likato esa ka ba vibration naza na posa likata na etelema penza naza na posa na ngoza te makata o lala eh baraki bana poto to lobela makamba makata mobali no likate telemaka mobali no likate lala kate mobali no eske ibo si se mwasi mobali no eske asisa kayo mobali no eske asala ka o bien neti ngana o kana ngele nga mbali nanga mobali nanga sala ka nga bien ebongo yo mobali na sala kayo mobala ngo nani mobala ngo nani tozo lobela tozo pesela pona mibali na bino tozo loba tozo pesela pona bato balinga kabiso mibali ko batala kabiso na yebi ke boza ba vrai dio boza ba vrai dio botele misaka betola mona bino makata na bino etele mama makata na bino eza propre mibalo bazala ka propre sina saba nkunza na bango yo mwasi deja kata o bankunza hey, yo mwasi deja fiba yo mwasi openda zo pese lenga kati nkunza na yepende ko mi propre deja bakata yango yo za na kunza zamba te lukaka mwasa kata ko bankunza ti lukaka mwasa kata ko bankunza mabole zo renye mabole zo telenga na mabole za na posa ba makata to za na posa ba makata makata e
Makata, oza wapi, mabolezo telengana, ezoluka makata, makato etele maka, makato elembakate, makato epesa ka swaf, makato epesa kabiso mineni, ba mayo ebimisaka mwa mungwa wana, mayo etondi sakabiso sentima, oche mwa mungwa likatera mnoko, oyoke lengi, oyoki sentima, ba papa, na wapesa bino ba mbote na bino. Talaka bino mbalo balinganga na obaki lo na opese la bino mwa muke na olaksasko papa likata po etere mwa si fasa londe likata po etere ma ifo mama simba ka onde ni po likata no etere maka zala zala pe soko zokota na nzota mama ifo kaka chalea zala zala pe lukaka mama avant asimba likata no ifo afiba kao bino ba fiba kabino te ba fiba kabino te mbala molo kola ba soso chuchu chuchu porani il faut lukaka mama fiba kao il faut lukaka mama salaka ya ngwana ana sana boutique ya grande sœur talaka grande sœur propre mwana poto na sana kata boutique ne a to sana ba chemise ba veste ba polo ba lacoste to sana ba sac ba parfum poto bana poto ba utaka Mikili bayaka na kin soza ba besoin ba parfait il faut ko yaka ba parfait ngo toza na ngwe bele ba parfait poto ezawa boyaka bo somba ba pre bien ba sac ya ba mama peza ba bodje ba mama ba jean oza na posa ba combinaison a poto oza na posa ya ba kete okoya awa okuta bilo mombo ya bien ya propre na mela non soiti bonina mela soiti onaki mamba onaki mamba ngezate na aka na français ngembiti Nana ngo tumbula. Nana ngo loba. Eh Francis Ngembe, posa mai. Mama na mela, yim to permettre nga mela. So Francis Ngembe lobina mela, te moina mela, ezati. Na yo ka pema. Pema, makatetele mezo pesa nga pema. Hey, Francis Ngembe, vrai chéri. Eh, na singa ina mela maiti. Me nga yo na zongi susu en forme, na pema ya mai. Oh mama na ngai. Abandoko melisanga amelisinga libele na meliango na zongi lisusu Francine Ngembe merci mama na libele melisinga opesinga lisusu pe mape bon moy na eli susu na zongi na kata boutique ti planète kadi ba otuna boutique ni nyango mibali bazolata boutique ni nyango basi bazo régner boutique ni nyango bateka ba ketche original ezande planète kadi planète kadi planète kadi planète kadi na bandeli lisusu Maman Francine Ngembe. Maman, on s'en a un abo été comme tema moto. Po ba oluka lukara, ba oluka lukara, ba oluka lukanga. Hé! Ba makate telemi, mazok makata. Ezo renye, bo zé anon ape maman. Kena longo la bilamba, bo ya bokota. Te, bo fanda kalmi. To olandisa moko moko, to ozwara moko moko. Souri moko akoti moko msusa. Koti bo zala presete, ba makata. Bo zala presete, mi balo watonda, mi balo makata. La bango zala kamike, mi zala ramula. E makata mi la ipe zali, hein? Ope mbala, koti siyo bo tchou. Oye ki loko la tonga. Menzo te ningi ningi ezongi yango na opesa bino bambote na bino ba vrai djo mibala bien na pesa bino bambote na bino bolanda ke mission na biso eze mission mo malamu eze mission otozo pesela tozo pesela tozo loba probleme ba makata probleme mabolo yo sala kandenge ni mwa sina siba kondeni fuzwa kata mwa mama tela likolo nayo zwa kata penzo ladi bo mama penda zui libolona matisi likolo na zui pe likata kotisi yo zwa kata te yo lingika kama mama pesa ka Yo koti sa mama pe fa siba ka me mutunde tsingana ninga na siba mobali nga mobali na ninga ko siba nga tenga pe ninga na siba ka mobali pe mobali na okota bolena na o siba o oyo ka son est-ce que yo papa ba siba ko na mwasi na yo ninga ka mwasi pa siba ka yo ka yo siba ka mwasi moko yo ka pe loketo pasiti linga ka mwasa siba ka yo nde tsinga pe ndi na zabo nga pe son na zuyo ne wo sono na ngai Hey, ole lati. Kuna osiba yo na ndenga mystique. Na olia yo penza. Ndeni bacheni nga penza sosa mobimba boye. Na o nyata ngo ndeni na olia likatana. Luka penza mwasi nola ka olia yo boye. Alia yo na gu oyo. Ya shahama. Ya nini. Yo linga ani. Yo sepela ana nini. Ha? Yo sepela kala nini ba papa. Yo sepela ani. Yo linga mwasa salo nini. Bobenga. Balimero ezana. Trop tuna, trop loba.
Toloba, Bobenga, Balimeroza Liboso Bobenga, Olinga Kanin, Olinga Mwasa Sibondenin, Olinga Pena Mwasa Salon, Yo Mamu Linga Mobala Sibondeni, Bobenga Bisotolo Banabino, Bama Bolo, Bama Kata, Tozana Guerre Nango, et dans le quoi to Simbi Minduki, Tozo Bunda. Mais tu vas te ma bolonde zo kufa, ma kate zo kufa. Yango na pesio mer nanga Francine Ngembe na pesio ba mbote no a tro, et si ko zali pena ba mbote no ma mbote no, na pesi ba vie nanga ba changer a bon an ya Phoenix, na pesi ba ngo ba mbote a tro boza la pose, ba yayo ba tondi sa nga dollar ne longi, ba yo ba sopa a dollar ne longi. Na pesi pe ser nanga Kadi, na ba Paris, ma lili tro, ba mbote no, Aisha Lens, na pesi ba mbote no, bisou. CongoDialogue.com.